Te malembe numéro 1 ya biso ya musique. Nini? Numéro 1 ya biso ya musique aleki alobi ke apesaki héritier 4000. Osunga ma musique na biso eke liboso te. Ntango otangela numéro 1 Koffi Olomide o contredit. Koffi apesa héritier 4000 balles. Titobi tokende Fally Fally. Akoma numéro 1. Mais deux ans moketi. Mpo nomonake non balimitaka te. Na vie on ne sait jamais. On dirait akitisaki bavie nyonso bajibe mpia. On dirait te akitisa akiti. Po ntango agénéraliser na musique na biso. Na otika te koremercier Innoss'B. L'homme des mortels 06, l'artiste qui fait peur. On dirait ozalaka na bato kaka bazalaka contre Fally. Nana la contre bato totanga bakongo. À la contre na ndeni. Kande Innocent na succès na ye, kande Innocent beta musique. Innocent Fally entre nous nanga leki nini succès. Innocent leki. Héritier wata oyo azongisa Fally pour 4000 $ na été. Nini? 4000 $. Bino sala ba G. Nana ngo za 4000 apesa héritier. Fally apesa héritier. Bino sala ba G. Bienvenue sur Bolokoko officiel. Merci na babuni nanga. Merci na bayetu bamisa na kotala Dorcas Bolokoko. Merci na bino baye bobenga nga beaucoup commentaire ba vidéo nanga. En tout cas merci na bino. Merci à tous les abakoko, à tous les Gaulois et Gauloises et gladiateurs. Merci na bino. Tout continue car ndenge toza kokende. Bo s'abonner massivement sur Bolokoko officiel. Yo mutu la première fois otala vidéo nanga. En tout cas kende wana kende ko s'abonner et ça vraiment bien. Okozwa ba information à temps réel. Merci beaucoup à Champion Wado, le 1 million de fois depuis La Rochelle. Merci à John Mado d'Abalobi chez les Parisiens à Beaumarchais. Merci à vous. Un grand merci aussi à Gloria Ntoko, Motemo Espoir Ntoko, Maman Gervie et Keren. Pourquoi pas aussi à Arma Mukendi. Et voilà, l'actualité nous oblige. Aujourd'hui, je suis avec Prince Bakali. Oyo wapi toza kosala analyse sur musique na biso ndenge nini eza kokende. Est-ce que musique na biso eza kokende bien to eza kokende mabe? Bato mosusu baoloba culture na biso ezongi nsima par rapport ya baninga mosusu. Je suis avec Prince Bakali, Bakalos, oyo toza kosola ne lelo. Bakali, bonjour. Bolokoko Dorcas, bonjour. Bonjour fidèles internautes, otala biso partout dans le monde, na Bolokoko officiel. Voilà. Voilà, c'est une bonne chose déjà. Il y a aux initiatives, il y a aussi la chaîne. Merci. Nazana pour qu'il réponde à la question, pour un plaisir des fidèles internautes, otala biso. Voilà, bonne santé. Ouais, santé très bien, santé très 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 bien. Naza hyper hyper normal. Lelo memi biso toyebi tolobi Boloko veut dire que boya na kato. Non, ah toza na kato en face ya Maison Galaxie, eza salle ya spectacles, ba concert ebetama awa, ba manifestation, ba fête ongo sala nyonso oala ngo besoin osala mpona ba cadre ya festivité. Voilà. Espace eza moko, eza chez ya Emamila, omona pe komona eza Emamila Palace. Ezala te, eza na kato de so otemika na 24 kato wana omona immeuble moko ya pembe ya molai eza na toza awa. Donc voilà, au moins ba Gianni Mila, les plus importants bazana, au moins ba Gianni Mila, au moins ba Blaise Mila. Blaise Mila ce à la Suisse. Ba Jordi Mila aussi également, la grande famille en tout cas parce que il y a Emma Mila Palace, il y a Emma Mila Boss, azala monté ma madame Mami Mila. Et puis j'en profite aussi na remercier, il y a Jamal Mukuna, et wana ya Jolie Mi, il y a Jolie Menga, merci à toi, merci maman Emeline Zemba, à tous Pepele Ambetolo. Il y a Gauthier Mascotte, ingénieur de banque, et puis Tata Mos Nanga, Maman Rifa à London, il y a tout pour moi, maman, papa Leki Nanga. Ah, voilà. Nende nini? Olobi? Okota la famille Koffi. On a dit que la famille, le grand mot Koffi Olomide. Mais comment on a prince? Comment papa prince est à la nani? Roi. Roi. Comment moi na roi, ils ont la prince. Parce que Koffi Mais Olomide tu as a roi, roi. la musique, ça la moko. Nani? Le roi de la forêt. Nde tu as dit qu'il va bien gagner roi. Oui, le roi de la forêt. Parce que Koffi pas comme le On roi des préciser bien te, le roi de la forêt. Voilà. Ah, le roi de la forêt. Comme ma polémique dans cadre ma roi de la forêt. Polémique était tout tout. Bon, King Kester, c'est la Il y a pas King Kester, oh tu es bien Oh, oh, ça pas ndenge nini te. Eza kombo, eza la kombo pona mutu moko te, eza kombo. Werrason respect, aza le roi de la forêt, Voilà. sans polémique. Nga na lobi ke no Koffi Olomide, aza de king, aza double king. Aza ba double king. Ozo comprendre, songo benga pe double king. Papa ya roi. Double king donc aza papa ya roi. Ozo comprendre, papa ya roi. Parce que nga naza mwana roi. Prince, comment on a prince? Ils allaient comment te non loko tika na balabala tete tete comment on a prince? Il faut donc ndenge kozala pembeni ya Koffi Olomide. Nde nazala pembeni na Wata, Voilà. nde nazala pembeni na ba Te mais Messi Koffi tout. mpenza ekotama trop. Te na bi bongo par rapport à leadership quoi. Par rapport à leadership, mais par rapport à grandeur. Koffi Olomide aza légende ya musique na biso. Voilà. Koffi Olomide aza image, aza représentation ya musique na biso parce que soki na ba pays tout pays nyonso toyala na identité nango. Omona par exemple na domaine moko boye ya comédie, soki neti ba Côte d'Ivoire wana, omonaki no bagou base démarquant ozomprendre, aza image mpe ya pays wana sur le plan ya comédie. Soki même na baBrazzaville, omona baroga sur le plan musical baza fort. Soki neti ba awa na Kinshasa, omonaki no na Congo towana Koffi Olomide sur le plan musical. Donc c'est un grand plaisir, c'est une fierté ya kozala pembeni ya légende oyo aza vivante, ozo comprendre. Donc Koffi Olomide, être à côté de lui étant chroniqueur, naza attaché de presse na ye te, mais naza journaliste oyo nasala mosala oyo ye apprécie mpe mosala na, parce que nasala mosala na avec toute impartialité. Voilà. Mais bien évidemment, je suis là pour tous les artistes musiciens congolais. Voilà. Même pour Fally Ipupa, okosalela ye mpe? Baquestion na nga, baréponse na nga. Natuni même pour Fally, question yango na pose. Mpo na ye na ndeni? Te, mpo otravaille mpe so abengi botravaille ensemble, otravaille non? Abengaka to travaille poani? Molobi oza chroniqueur, chroniqueur oza mpona motu nyonso, donc musicien to alinga solliciter Prince Bakali. Te, tu te wana mpena tu te, se trompe te, ozela ko teke. Yo moto olobi yango. Te, nabi tu te, nabongisi sikoyo ngam nalobai nga mpe nabongisi nga tu te, nga mpe na tu te. Mais to otravaille na ye te? Na nani? Na Fally. Te, nga mpe atu te, nga tu te. Nga na après otravaille na bamusicien baoyo motema na ngai olinga na travaille, mais tu te, hein. Bakali, lelo Fally Ipupa abeteli biso kane, mais eloko echoquer bato, bato baza choqué na langage na ye oyo aleki bongo na émission ya confrère na biso, kolobaki soki ezalaki ye na kane te, baponi ye deux musiciens oyo bakokaki kokende koprester kuna na kane wana. La personne qui parle est toujours la parole défensive. Tu peux te défendre. Ntango ose défendre wana, yebaki motu mosu akose défendre mieux que yo. Mais yo ozomona kaka keno nga na défendre bien danger, nga na te danger, danger na mama ndule oyo nauti oloba. Avo tuna question na keno toa na pays ya Koffi Olomide sur le plan musical, danger oyo toa na baFerre Gola, danger oyo toa na baHéritier na baInnocent. Yo ndo badanger batangelo de, mais de eza moke ti mpona omonake no balimitaka te na vie, on ne sait jamais. On dirait akitisaki bavie nyonso, baJB. On dirait te akitisi, akiti po ntango agénéraliser na musique na biso, agénéraliser, alobi cas particulier te, non, nga naleki mutu, non, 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 agénéraliser les Congo ya baJB, baWerra, bato basala fierté musique, baFerre Gola, ata yo moko. Et puis numéro 1 musique ya Congo ezalaka Koffi Olomide partout. Bolokoko tozwi mwa temps ya kokende mwa pays yango mpe Afrique, ata mwa 3 ans, omona babengaka kaka Congo le pays de Koffi Olomide wana. En tout cas, je dis ça avec toute impartialité. Tozala na Goma na chargé ya sécurité ya président ya Uganda. Abi soki ake boîte, soki abini nzembo aKoffi te, aobima te. Nzembo wana tata mobimba ye, tata mobimba. Abi kuna bama obenge na présidence kaka tata mobimba, mpo bama obenge kaka bongo. Donc c'est une fierté pour nous, eza honneur ya omona ke baautorité ya bapays mosusu basepela na musique na biso. Tala nde Koffi ya olemi ndenge naobinisa président Malawi. Parce que bato bao se prétendre ke bango nde balakisa ata image oyo babinisa baprésident te. Yo obinisa no baprésident te, mais ose prétendre ke non, oleki bato, oza numéro 1. Non, motu tu akose défendre na maloba na ye, oza libre. Neti nga na la numéro 1, nga moto aleki nga na gaz aza te, oza point neti na internet en tout cas, même na batv. Na yo na numéro 1 na yo moko, ozo mpe numéro 1, parce que bajournal motu mpe bibengaka numéro 1 oyo aye neti Fally. Yanga eza normal, malembe, yanga eza normal. Yo otangela akoma nani oyo nga na omonaki aleki nga, mpo nga naleki bango tout. Te, ata ozocompare bajournaliste te. Yango namona nga naza numéro 1 wana, yo moko oyebi yango, nga na numéro 1 gaz na mata bajet privé, ozo comprendre. Seul chroniqueur après sali na mata jet privé lokwa nga aza te. Nalongwe Kinshasa, nake Cameroun, Cameroun Guinée na jet de, natamona bajet privé, puis seul chroniqueur ala na bahotel Hilton, ozo comprendre. Oyo voyager mpe na ministère boye alai son hôtel Hilton, c'est moi. Raison pour laquelle naotika te koremercier Innoss'B, l'homme des mortels 06, l'artiste qui fait peur. Pas aux autres artistes, mais contre Fally. Nana la contre bato totanga bakongo ala contre na ndeni kande Innocent na succès na ye, kande Innocent beta. Innocent aleki wana la fiko fiko fio yala ba question mosusu esengaka te. Omoni, omoni question même na classe nde totangela, ce prof a posé question, so oza na réponse, okohésite te mpo otombola mosapi pa mbala moko te, mopesi réponse. Mwana mayele ala bongo. Ntango opose question, omoni teke no na hésite te, otuni nga boye na bi Innocent. Est ce que mosusu, question mosusu eyali ozodute neti na poine, ozodute mpo Innocent, tomoni baexploit Innocent, tomona ndenge azoévolue, bajet privé koyaka kozwaka ye na bamusicien. Eza kuta eno mamke no jet privé oso ndeni na natali bapetit moko so bawario banini bavanda bamama mpe bachroniqueur. Nga nzambela ngai ye bapetit moko bawario bamama bachroniqueur baolinga baprofite na gaz na nga na bapia bino makambo te. Bino bato boala bafan na nga, ata bolobi bomikomi essence na avion te, eza terme oyo eza propriété na avion mpona obengana. Ngam nalobi na rebandeli koloba yango lisusu, badessin animé soki botie badessin animé o non esa non, eza dessin animé comme moi aussi je peux le faire. Voilà. Ozo comprendre, na osa mpe dessin animé alobi ke non, essence non. Ozo comprendre, errare humanum est, balatiniste bayema yango. Nalobi bon, nsimaka eza erreur ya olobaki non, alobaki totie essence na avion. Ngako pour la première fois namata jet privé, pas avion, hein, parce que avion liboso namata na vie c'est Koffi Olomide. Ozomba toke Koffi bagoma babuhu Bukavu. Kofi atambwisi ngai et puis kotambola na Koffi elengi ya vie ya atambola na Koffi. Omoni te nde nayaki mwa gaillard, nayaki mwa gaillard. Yaya tika chambre bien, kolia komela nga wana na Koffi kaka. Ah, Nzambe na nga, Koffi Olomide asala ata santa abetaka nduli. Koffi santa na efo abetaka nduli. Mosusu balobi bakali eza makambo na sika ebele. Ya makasi boyeba yango te. Mais oyo mozo bato bapanza yo. C'est-à-dire basango nini? To bato baza kopanzaka, babi succès na yo mwa makambo bakali akoma moto ya showbiz. Olobi? Bakokoma moto ya showbiz. Papa ye babaki esimba mokili place na to confirme na biso bato baoloba. Baoloba nini? Kasi babi bakali akoma mwa moto apesa nsima baleka. Orespecte batio bachere oyo nasimbi te, baSamsung balilelo. Vraiment, voilà. Oyo eza pa na biso chez ya Emamila Palace. Vraiment. Ozocomprendre. Et puis je remercie, omoni mwasi fo azala kitoko. Voilà. Omoni ndenge oza mbinga, oza mbisi, oza propre, oza soin, parce que na olakisi madame moko Justine Fingu ye aza so, omoni ye okanisa aza malienne neti aza brésilienne. Omoni babeauté wana mo baréférence, mais aza congolaise. Justine Fingu, so yango omona ye bien, tuna Jani Mila, parce que Jani Mila ye nabengaki le plus important. Ozo comprendre, Jani Mila le plus important. So oke Suisse, ye a famille Mila, mais azalaka na Suisse. Blaise Mila. Blaise Mila. Voilà. Ah. Merci beaucoup Prince Bakali. Prince Bakali, Héritier Watanabe aza déjà na kati ya Turquie, aza kopréparer mobangi na concert. Veut dire que tomoni mwa délégation mosusu ya ki ekei, mais na kati d'abord ya bato oyo bakendaki, tolingaki mpe mwa bato mosusu oyo bauti ya bamata. Tomoni kaka Dibaya, tomoni Dadi Mola tikali. Qu'est-ce qui se passe? Bonga nayebi. Mwa mingi na bawata. Nga nayebi. Il faut yeba. Ngaku mpe natikalaki ti. Oh. Olobi yo mo olobi ake ozala mpe mingi na wata ti bonga na kete pwani. Oh. Omoni mama ndula ngo ndenge ezalaka. Bon, pourquoi nga mpe na kete? Donc trouver ça normal. Olobi nasali nini? Nakota makasi te wapi? Oyebi mbula oyo nga na banda kodefendre oyo nga yebisa nga yo oyebi nga kala. Est ce que otala émission oyo nga na yamba motu pour que adémarre wata nde tomona bato mosusu bayambela bato? Ocomprendre, parmi bato bapesanga chance na carrière na nga, Héritier fait partir. On s'en comprendre wana. En tout cas eza basouvenir moko inoubliable nakoboya koloba yango te, eza hors déontologie te. Il y a pas mal de choses parmi bato bacontribua na carrière na nga, on s'en comprendre, ya chronique musicale, Héritier fait partir. Aza bato bapesanga occasion ya kozala mpe pembeni na ye, occasion ya kosala bacouverture mpe ya mambo orchestre na ye. Naza parvena te na mambo alati mwata. Ozo comprendre? Wana eza orchestre na biso, bamise oyo baza na mingi, bamasa na nga baza na. Voilà. Leader américain proche na nga, Kisinjor, aza wana. Ozo comprendre? Mais ça ne peut jamais m'inquiéter que non, nga nakete po non, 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 non. Na vie, faut opesa temps na temps. Olivier Tikali. Nga navandaka, naofungola parenthèse moko ya moke. Olivier esamisa bavie na maison mec déjà, eza équipe amni andoki bapoto nyonso to andoki bapoto ando voyage na. Mais toloba nini kilelo tona 2022? Ekimaka te. 2022 leki ya Ekimaka te. 2021. Nafungola parenthèse mwa moke. Biso mpe totanto tobanda babulo oyo, owumeli mpe nomatata avion te. Ozo comprendre? Naomona mpe moto mpe aye nsima bwaki mati mpe avion ya no manke. Biso omonaki ozolala, tozala no na baya Wili Musheni, koda mboka na yo, baya Jamal Mukuna na ya yo. Willy Musheni. Ya Jamal Mukuna no, baya Gautier Mascotte na yo, bamama mama Emily Nzemba ya tous pepele ya mbetolo na yo, banixon boutique, badani Shandu, baya Brino Lubika, mbongo ya propre, baya Fule Lukisu, monsieur le président, ozalaka na bango, c'est bien bon. Batonto Bokelo, ozo comprendre? Moto alofeta anniversaire ne le 18 juin oyo na kati ya ville ya Poitiers, wana eza événement. Ozalaka no na bato wana nyonso tu. Oui, c'est bien bon. Mata avion siko, totala yo. En tout cas. Ozo comprendre? Ebanda omanke, ça contribue na mosala oyo tosalaka. Osalaka no mosala oyebani mpe omataka avion te, baobenga lokolo kilo. Mais Kofi Olomide tu amatinga avion. Ntango omata avion wana pour la première fois, mwa curiosité eza: ah, avion bato bavanda nde, ntango bokóma likolo, attitude ezala nde mwa boye na boye. Soki moto alongola complexe wana, Kofi Olomide. Deuxième, na deuxième vie na ngai na yo, omata avion jet privé. Ozo comprendre? Innoss'B, vie ya jet privé na kati, yo oyebi yango, vie ya kovanda na bahotel Hilton. Ozo comprendre? Na vie, il faut otika temps na temps. Est ce que nde nakendaki bacameroun wana, nake baguinée, nasatandaki ke un jour mpe na okende yango? Eza bamerveille ya Nzambe. Il y a pas hasard dans la vie, toute rencontre. On dirait bozomona danger te ekosala te ke bamusicien batikali awa bakosala départ te? Te, départ mpo bake wapi? Bongo bakokima peut-être kuna. Te, Turquie, okima na Turquie po Bakimaka bango. Te, baza déjà, baza pondéré. Namoni baotambola tambola. Départ moko eza te. Baokimela nini? Orchestre nano eza nano eza nano na énergie. Okokima mosusu na Turquie, voyage États-Unis eza prévu okende, mais okimi na Turquie. Oza comprendre? Turquie eza mikili, Turquie eza na standing, Turquie eza na nyonso. Parce que okima na Turquie wana, est ce que Turquie yango esuki? En tout mpo cas, mosusu yo okimi na Turquie lelo, mosusu après 2 semaines susu production mosusu ya Turquie eomonana. Mpona Turquie, namoni bayambi bango bien. Ozomona, peut-être baresenga bango encore bazonga lisusu. Parce que yo mosusu oyo otikalaki, falaki ozala wana, mais okimi ou soit otikali, obomi carrière na yo. Voilà. Voilà, merci beaucoup Prince Bakali. Tokomi na biso déjà moi koshita moke. Déjà la sikoyo? Eh, biso sala ba minute ebele te, biso toza yo te une heure du Te temps. Fo ozwa mpe ata yo, fo ozwanga mpe ata mpona loba mambe ebele. Nga amoni bato ebele ono yo ozoloba o Kofi Olomide apesaki montre boye na boye. Mais oui, ntango Kofi Olomide apesaki montre nord wana, alobaki te, hein. Bato mosusu Biso babi- biso toyebaki yango neti biso toyebaki yango à l'époque toanda otanga. Omoni, yo okobetela lisolo, ngai nabetela par exemple petit na nga, natambola na ye, nazalaka na ye, una kobetela masa na nga, una kobetela vie na nga. Oza comprendre? Lisolo ebetamaka kaka. Okopesa nga lelo oyo basket. Voilà. Nabengi Jani Mila, le nécessaire. Nabi Jani Mila, moto apesi nga basket oyo eza Oyaka madame bien, Justine banda Fingu. tobandaki Gianni Mila. Kasi naobengela nécessaire, ozoyoka Ah, te? ok. Bosiko ntango naotanga Justine Fingu, ozoyoka te? Oyo aza lokola brésilienne, aza lokola malienne, mais congolaise. Apersa litoi ni aza so na trois piercing. Ah, sikoyo eloko na ebomaka ngai yango wana. Jani Mila kokufa mpo na yango. Ozo comprendre? Justine Fingu, la belle de belle. Ozo comprendre? Baya Marie Hélène Linongi sikoyo yala na Londres, aza na beauté babebe. Ndio mabange oyo. Ya Marie Hélène Linongi, ozo comprendre? Oh non, Kofi Olomide nyonso bapesa montre bo. Kofi Olomide mpe bapesaki basket ya 1300 euros. Sia basket wana oza 1300 euros, basket ya mabe boye mpena. Mabe. Kofi Olomide alata ngo te. Ata ya mabe. Baboyaka Kofi kado Olomide te. Kado baboyaka te. Omoni, eloko ya valeur, eloko kolobela yango se lokumu eza ya valeur. Basket ya mabe boye, Kofi kuta alata yango te. Mais Basket wana, Kofi mutu apesanga yango. Omoni, basket oyo mabe oyo, mise mise oyo bato baotala bayebi oyo apesa basket oyo mabe wana. Kofi apesaka basket yango, alatango Est-ce que oui, kuta te. Héritier Wata Royo Basket ya boye ebebisela Kofi na biso makolo. Entre nous, Héritier Wata Royo azongisa Fally pour 4000 dollars na été. Nini? 4000 dollars. Bino osala baje. Nana ngo ozwa 4000 apesa Héritier. Fally apesaka Héritier. Bino osala ba jeu. Wata nde moto apesaki to ye apesaki? Ye apesaki Wata na début ya carrière. Botika ba jeu. Début ya carrière nini Wata bando opesa début ya carrière yango ya maison mère to ya ye moko? Ya ye moko. Ya nde bolingaka nga na silika. Ota tosola biso normal. E malembe malembe. Ya biso ya musique. Nini? Numéro 1 biso ya musique aleki alobi ke apesaki Héritier 4000. Bosunga ma musique na biso eke liboso te. Ntango otangela numéro 1 Koffi Olomide o contredit. Koffi apesaki Héritier 4000 balles. Titobi tokende Fally Fally. Akoma numéro 1. Donné na omela pena champagne na nga na kimia boye. Na omela champagne na nga calmement boye. Ozo provoquer nga omama ba numéro 1. Te en vrai dit Wata soki ozolanda ye oremettre ye kaka 4000. Boni ba jeu boye ko message nini okopesa bato baotala mpe to na TV boye. Kasi boyo ozongisa Wata. Ozwa Wata ndeni. Wata $4000 bapesi $4000 ou Wata akaba nde bambongo wana puisque yango. Vraiment. Wata akabaka ko bambongo wana loba nde Wata apesaki akabelaki ye. Loba nde ko Wata Koffi akaba kutu montre or bino boyebi lisolo wana. Soki nga nalobaki yango te bongo boyeba yango. En tout cas. Baseka na peut-être nayebi te so boalaki bafana banani biso toalaki bavie na biso mosusu banda obeta baquartier la te wana babeti biso lisolo to bapesi artiste montre wana abeti biso mole mopo akabeli nga montre or ozombola parce que eza bamusicien mosusu balingaka bazane badanse ya bamusicien mosusu neti ye nde danse ozomprendre ntango omanke respect non na Congo boye non quand même ozomprendre Héritier wapi oyo nde opesa 4000 balles botika bajeko yana baministère mosusu bakosana na bango oyo napesaki na nga boye akosa akosa po amona danger ke ye mpe alala lako ozo comprendre akosa na ye wata wapi wata abanda kokaba depuis maison mère parce que début ya carrière ne 40 nini yango ya larme piaka nini yango wata alai nango wata alai déjà na bapatron baya Willy Musheni code ya mboka bazalaka wana ozo comprendre badocteur Ginkani yaya bazalaka wana ozo comprendre bachampion kapsuka pakala motema mabita kisombe bazalaka wana baya Bruno Lubika mbongo ya propre baya Fule Lukisu monsieur le président ba Nixon boutique badani Chandu bazalaka déjà na wata na bango depuis le début ya carrière. Merci beaucoup Freddy beaucoup la carte depuis la Chine na kati ya Guangzhou. Merci à toi donc. Non non Guangzhou. Freddy beaucoup la. C'est comme taleki bango nyonso. Ezalaka ya Fule Lukisu ya aza responsable tuna ye tuna Fredi Bokulaka oyebisa ya Fule Lukisu aza responsable. Fredi Bokulaka nde makambo veut dire que bakangela yo baprésident bapatron ya bachinois nyonso ya continent ya Asie. Tout ça débat là. Ya Fule Lukisu ya moya ya Willy Musheni code ya mboka wana bato bakocontredire yo. Merci beaucoup Prince Bakali tokomi na suka. Déjà déjà tokomi na suka. Nga siko plaisir na nga déjà na nga natunaka eza nayoki yo na question na yo na répondre mais mise moso omona depuis miso ebandaki aye moto alobaka. Bato babenga bampuku na niau veut dire que niau mpuku azobanga niau noki te niau alie. Yo se émission no choqué bato kaka est ce que chroniqueur okopesa message ya bongo otinda ochoqué bato kaka non bato baotala biso. Biso mpenza toleki bino na mayele. Nga bata TV bata TV oyo balinga na gaz ezaka nango ezaka eza nango kaka Tony Koko na Mami Lela na Tony Koko balobi pitwala yango oyo tokomi na suka. Prince Bakali mwa question eza koyela eza koyela mwa mingi bato balingi bayeba eloni esalaki ke Koffi Olomide na dernière émission asalaki akumisa Héritier Watanabe kaka mpo Héritier amemi Nzora na poto atali ke ye azalaki peut-être incapable ya komema Nzora na poto. Terme wana longola terme yo ozoloba incapable par, par rapport à quoi? Komema Nzora na poto te komema Nzora na Barwanda. Déjà malembe koloba te Barwanda neti sous-estimer eza déplacement ozo comprendre survie na ye ndenge akei wana ozo comprendre eza na maboko ya moto amemi ye kolia na ye batransport na ye bavoyage na ye wana nde bavoyageaki wana eza na maboko moto amemi yo voyage ya moke ezalaka te nyonso eza voyage. Mais c'est vrai que ake poto on doit applaudir, il y a pas mal de choses moto nyonso tu rêve ezalaka akende poto lelo nti oka na poto. Après 22 ans de carrière. Ouais, pas de problème. Azwi ta carrière na ebele. Pa ya Koffi Olomide te. Pa ya Koffi Olomide asalaka te. Aza leka. Eza ya na ye. Epa ya na ye. Auti pa kuna soki kote bino obenga so soki pigeon. Soki pigeon. Pa ndeke pigeon. Auti so pa ndeke. Pa ndeke kuna ndeke abomi eta. Ozo comprendre abomi eta a voyager te. Soki bino bolatisa mala Koffi asani. Koffi ala yaya na ye. Koffi anga akende arena oyo biso tonga tokende wana erate so asani asani mpona omona bato mosusu nde Koffi nani Nzora amoposte Koffi Olomide oyo te kolobela makambo Koffi te yo wata boye non Nzora aza leki ya Koffi. Nzora asala na Quartier Latin te ozo comprendre Nzora asala na Quartier Latin te. Njora ozela te no batinda Kofi, atinda ye kiolo te. Njora soki otouche Kofi, otouche Njora. Njora jamais, en aucun jour omona Njora alongwe Quartier Latin, mpo eza ndako na bango. Alongwa ndeni? Oyo eloko na bango moko, alongwa nde. Aza leki ya Kofi, aza na droit ata avoyage na ministère nani oyo avoyage na Innoss'B. Bébé, bébé, tension, le jeune leader, moto atiaka musicien wana mal à l'aise, oyo alekaka na bémission mpo amoni Innoss alobi boye. Tala apparition médiatique oyo tomoni ya Innoss'B, leki ya bamusicien ebele oyo baleka so bilobaloba wana, mokili esepe nango. Merci beaucoup, Prince Bakali, merci. Voilà. Tokomi na suka. Prince Bakali, mot de la fin, puis opesi deux personnes kaka mbote. Pardon. Deux personnes, omona na bwaka ata 10 ala, mais omonaka eke nango ezwi même pas 2 minutes. Merci na bato nyonso to batali biso na Bolokoko officiel, chez Dorcas Bolokoko, mwasi mbinga ya Willy Pensene, le bailleur des fonds. Merci à toi, champion Adol Mokonzi La Rochelle. Merci mama Émilie Nzemba ya tous, pepele ya Mbetolo Noche, congolais, français, américain, triple nationalité. Noël Kamaya, le nécessaire ya mboka. Tonto Bokelo, bokelolisation na kati ya ville ya Poitiers le 18 juin et aux mama événement wana. Malachi Njombe, merci à toi et merci infiniment. Ya Bruno Lubika, mbongo ya propre, ya Bruno Lubika, mbongo ya propre. Junior Yombo ya Gisèle Zina, Gisèle Zina, Junior Yombo. Et puis boîte eza moko na Lubumbashi, chez Patrick Baraka, eau potable, l'œuvre électrique. Toza na Rivonia na Lubumbashi, Rivonia na Kenya et pardon, na Kolwezi, Rivonia na Goma, bientôt Dubaï, chez les boss Patrick Baraka, eau potable, Teams Kabengela, avenue numéro 2 immeuble. Et puis pour la clôturer, toye na ya Emma Mila wana, clôturer wana, parce que place émission omona ozotoka te ti bima libanda, sikoyo oyoka moi ndenge obeta yo. Merci à toi, ya Emma Mila Palace, pour ce bon cadre. Eza salle ya spectacle, parce que je vous signale déjà, Manda Chante aobeta le 14 février, jour à Saint Valentin, awa. Donc podo moto ovandi, Manda Chante aobeta yango, aobeta awa le 14 février na bokaste. Toujours yaya Emma Mila Palace, motema madame Mami Mila, la femme des patrons. Merci Gianni Mila, le plus important, le plus nécessaire. Merci Blaise Mila aussi na kati. Merci beaucoup, Bakali. Dorcas, merci. Voilà, merci na yo kondima invitation na biso. Merci na bayetu oyo bozwaki libaku ya Rolanda Dorcas Bolokoko. Nalingi bino ya trop. Merci à mon caméraman, merci à champion Wadol, 1 million de fois depuis La Rochelle. Merci na espace oyo, Emma Mila. Emma Mila Palace. Emma Mila Palace, merci à vous. Donc, toujours continuer na bino, na numéro mosusu tokutani. À la prochaine. Bye bye.